ça n'a rien de manipulation, ça n'a rien qui monte mabe. Ce que ça qui monte mabe c'est que toza monte mabe contre bateau bazo yi bambonga l'état. Wana na kondima. Toza monte mabe contre bateau bazo liambonga l'état bango moko biso tozo bénéficier c'est que ça qui monte mabe pour congolais il faut bénéficier et ça ka teka ke mbonga ngo eza ndambo moko ya bato moko. Eloko moko te na babloko sa bimission na moni yango que eko sungata biso hein. To baté ba ndekolo ka lobi openda. Ata mon côté pion lelo okebeni okotambola kitoko na beni. Na la émission okovanda ozumo pepe okata lisasi te depuis état de siège économique. Bayaka na bokondité pour na ko rappeler congolais souffrance o yazali ko vivre pe yazali ko mener du jour au lendemain. Bayaka na bokondi ceux qui moto aye na bokondi moto ya komi tata mokonzi mboka aye pona ko trouver ba solution na ba problème liké o ba congolais ba nango eloko o tozali ko telemela pe to ko continuer ka ko telemela lelo ezali ke lelo oyo Philippe Tshisekedi azali tata mokonzi mboka plus de 117 voyages makambo belé oyo to yebi yango biso surtout photo meka koyeba pe na 117 voyages wana voyage moko frais de mission ya chef de l'État ezalaka combien opinion so wana ezalaka ko tirer na kati ya trésor public moi mboka Paul Chamala na yebi ke soki to koti mambo wana ezalaka nazo comprendre yo ezalaka o mulunde na 3 ans kaka soki to 117 voyages tu peux certains voyages moko 5 jours au moment que ça biso une année et demie dans ba bandeko ba tani bon mathématiques ba comprendre que na 3 ans Félix une année et demie alekisi yango libanda ya mboka pendant que awa na mboka na ye pas ezali pendant que awa na mboka na ye ti lelo boutaki ko landa dernièrement awa bato ba ko kufa na attaque moto sala masoki na week-end ka o 36 morts civils tués wapi esika o état de siège ezali tout le monde n'a pas cité lelo oyo to continuer na pouvoir o ezali ko nyokola ka ba congolais likambo ya ram nani ndale likambo ram te yo ko yebisanga que congolais oyo mama oyo ba tunyo surtout bazo benga ka na émission ko lelaka likambo ya ram ezole bango ko esa que FCC mtapesa bango bon to ka kipe que 3 semaines ngoyo délégation oyo ke na Namibie to ke na Namibie ko somba poisson et bango moko na Namibie kuna bazo tanga butu moi que ba lac les plus poissonneux au monde ou bien en Afrique eza awa na Congo mais congolais awa zolonga na mboka na ye pour que ne somba mbisi vandi bambula na bambula na kati ya malili oyo bazotia ba formol po toyo kolia awa po bazobetela biso toloke biloko wana ekokita bayaka na bokondi te mpona kolakisa na monde entier capacité na bino ya komobilize bato bayaka na bokondi te mpona kolakisa bana mboka souffrance oyo bamoni mbote na bino balandi ya monde entier bato nyonso bamesana na kolanda baémission na biso lelo na memelaki bino bongo baanalyste politique na bango toye kobeta masolo ya actualité toye un peu kobrosser sur l'actualité toyeba mambima e maleki toza lelo lundi makambo eleki ebele na weekend ba marche salemaki ba makambo eze ebele d'ailleurs pe tobeta pe mo mokeli solo ya léopard na biso ndenge eganyaki na ke la lomba nkopesa bango mbote mo mboka Charles Asifa mbote na yo mwana mboka Christelle Tezako ezaka sengo mingi ko kuta na yo na plateau boye piko kabola ma matali mboka po mboka eza bien te mboka tengami ndenge mamu national na match la mona que j'ai salué en passant zo préparer déjà nzembo moko e ko la kisabiso le lenge ni mboka zo continuer ko tengama mboka tengami le lenge ya mungula lobaka à l'époque ba changer chauffeur ba changer mutuka te mboka tengami mboka za ko la cric yango na invitation na ndima ki bon ko za la présent pona ko pesa mama kanisi le lenge nini bato yo bazi pouvoir le ba kamba mboka le lenge sengeli. OK, merci beaucoup moi mboka Charlie Asifa mais aza mon côté toza pena ndeko Paul Chamala à qui je dis bonjour. Mbote maman na biso Christelle dans un esongo makasi rozala mbala liboso na plateau na yo et la émission à munene makasi poete nga moko pe natala rango
les autres dans le monde entier. Et si on alliés étaient toyé copé ça va toute clarité. Oui mingi ba donc le misu bazara bato bazara toujours na haine bato ya haine. Ndenge na ningala ba kopenda bato en kento. Ba ni comment la tembo kekende di bosso. Donc toza on a pour na koyano na mituna na yo et te bato bazara ko na tout le monde entier bazala sûr et certain que to ko éclaircir vraiment bango ba yeba makamune ko leka ba complot ni niza ko sali parce que ba complot de Jésus. OK. Les ana bato bazako tambola butu pour na ko luka mboka o ekufa. To yebi bango na ba kombo na bango to yebi. Mais ba kolonga te. Bakolonga te eza bongo maloba ya mwana mboka Paul Chamala na lombango tokota na basuje na biso ya mokolo lelo te ekolobela na likambo ya liboso makambo oyo etali marche oyo utai koleka dernièrement le 13 oyo ezalaki bongo vendredi oui c'était vendredi oui samedi ouais samedi 13 novembre tomonaki bongo lisanga ya bandeko ya ba église basanganaki SCC Église catholique, communauté ya balaïque et puis ba parti politique ebele pe bayaki ko se joindre na bango po elongo batambola ba manifester mécontentement na bango sur makambo oyo bazali komona mwa mboka Charlie asi fali kanisi na yeza yaki ndenge. Bon, maman Christelle Omoni dans un pays démocratique qu'on manifester est reconnu droit ya ko manifester droit ya ko lobali kambulo lenge sengeli ce qui ezali malonga te droit ya ko tombola mongongo pe ko dénoncer kimoyibi ko dénoncer kimoyibi ezaka te kaka ke okangi kamera na prison ya monde kimoyibi mais ko dénoncer pe kimoyibi eza anticipatif c'est-à-dire vol moko to déjà ko mona lolenge ni na 2023 ba ko bongisa ebonga malgré que bilan na ko simba te mais ba zoko bongisa ebonga po ke ye na 2023 azala bongo moto ya kukamamboka yango monaki église catholique ezali moko ya ba to banini ya ba mingomba ya minene na mboka na biso oyo esalaki ete ilongo na SCC église protestante basangana ki pona komeka ko marcher sur la dépolitisation de la CENI. Alors na idée wana le lenge moko na bayi FCC Front commun pour le Congo na bandeko ya Lamuka na bandeko belé ba parti politique belé oyo bango pe bazali na idée c'est moko ya kolinga ete CENI ezala politiser te CENI ezala même liste ezala institution moko indépendante ezali institution moko d'appui à la démocratie au lieu que ces institution moko ezali ko bongisa déjà bongane na ote koloba awa selon banaliste belé pona ko préparer bongo na 2023 ezalaki bongo normal que Congolais nous surtout ezalaki conscient beaucoup remarquer que na marche wana contrairement na marche oyo ote ko sala ma contrairement na ba koyamba mususu nde ote koyamba ba konzi mususu oyo ote ko sala makaka ba mikolo uti kolekia contrairement na bango o ba pesaki bato mbongo po bato baya kokutana kosangana po ba ke koyamba batu mais marche wana esalamaki le 13 ezalaki marche moko yo Congolais na motema passe Congolais na motema mawa Congolais na souffrance oyo ya kanisaki ke lokola batangelaki biso 50 ans lokola batangeli biso ba nombre d'années ya Joseph Désiré Mobutu batangeli biso ba nombre d'années ya Joseph Kabila bango na mandat oyo bakoya bakolomeka ko changer te yango Congolais monique et pas ya kokimela ezate to me kata ko bela na balabala pour que communauté internationale amona likambo oyo po ba yeba pete ke na 2023 soki ka to keye lo mona seni oyo lo ngeto ke nango makambo za bien te yango moni to sanganaki po to marché po to telemela d'abord vol oyo mambo taliram to telemela vol oyo za anticipatif na mambo tali seni po to telemela mambimba ebele oyo zo sama na mboka na biso oyo Congolais zo bénéficier ata na likuta moko te ata na info moko te yango moni Congolais surtout partout où il y a zalaki esengaki eteke ba benda na makasi to ba kopesa mbongo to ba sala annonce moko na Assemblée nationale que te biso surtout ba député to ke koyamba président mokonza mboka te Congolais ye moko na ndako na ya telemaki abimaki omonaki marche le 13 sous la pluie bato ba marchaki et puis réussite ezalaki réussite en terme ya ko réussir marche wana et puis tu pensais que réussite ko zala po makambo etali seni eza déjà voyant de l'arme toujours signé par rapport na mais to mona ki que na kati ya marche wana bino bandeko nyonso batambola ki na compte ya bato ya bloc politique oyo bato bazo sangana po na ko manifester mécontentement na bango na kati wana ba infiltrer bazalaki batamboli na ba arme blanche ba pandi ba biloko ba yibi est-ce que ezalaki vision bozalaki nango pour na marche to ezaka que bato totolo bake bato ya UDPS pe ba ko s'infiltrer pour ba bepsela bino marche. Maman Christelle nakoloba nakozanga kobanga que omoni marche oyo esalami une marche la plus pacifique
depuis ba marche et banda ils ont marché salama qui les 13 pour nani ni po moni bolimbi sangama mki na ba délinquance belé banda ko ça ma marche to yeba ki ba marche ba belé ba bete la tolo ba marche nde Congo bilan ba vidéo na je crois que na ko pesa vidéo na rotango aloba kete tata Kondo Etienne Tshisekedi la banda ko ça la marche banda ko ça au moment que ba marche na ba dérapage banda ko ça moment mingi pour nani ni parce que au moment que marche ça pacifique pour bateau baza mayele ba yebi loko bazo luka nde batamboli et puis ba koka kotika à bonté pour que ça réussite une marche bien organisée bien structurée aussi pacifique il fallait qu'à badongolomi si bakotate bato bakomeka kotsa moi iki faut comprendre que te bango ba panzaki bango ba buka biso tokopanza nini eloko biso mo neti yebisa ngai transport za biso pas si otoyoka mais la pour le transport et ça et biso tokopanza ngo pas boyebi ba marche oyo bande ça na so ba sali marche transport physique boyebi ba marche oyo bande ko sala que so ba sali marche faut ka kuna na 11 minutes kuna nzele ko le kanate batumbi ba pine mais marche oyo salami mutu na mutu avaki na occupation na normalement oyo linga ka marche ayi oyo linga ka marche te avaki na occupation normalement bato ba kota ki ko tsaba bakoyiba wana na lobi na ngate ke baza bato yanga mususu mais bokomona kaka na miso polele baloba soko moni moyibi omoni ndoki belela ye yango to beleli bato yo bayiki kotsa yiki na mambo wana bazaki ba congomanité o bayaki ko marcher pacifiquement ndeko Charlie na ozongela yo na retenir yo mo mketo ke ni bongo na ndeko Paul Chamala uti koyoka bongo ba propos ya ndeko Charlie alobi que marche et salami nango batu ya UDPS nde ba dongolo mis bo atangi kombote malobi batu ba s'infiltrer pour ba bepsa marche betanga na betela Maman Christelle, on sait qu'on peut s'engager même temps d'antenne, n'engo pesi. Pas de. N'engo nabiso Charlie. N'engo Charlie a sali ngai passe na mutema. Au moins ni razo bon on pour ça coller là. Que me choix ça. Là il pour ça coller là. Il y a la peau d'agression, on a vu il y a la peau d'abisoter. Donc il pour ça coller là. Est-ce que n'engo Charlie a zo da passe tout le monde na mbokao. N'engo Charlie ça biso marche wana, batambo yi ponani. Message ni ba vérifier mais na marche wana. Bakene ko déposer le mot na bango wapi na marche wana. C'était pas une marche. C'était pas une marche. Et ça qui marche. Et ça qui une manière à koluka kozonza suna mutu ya ba congolais kombo ya Kabila oyo aboma ba congolais. O aboma pa Teresa Kapangala. O aboma Rossi Mukendi. O aboma bandeko na biso. Bata catholique ba yebengo te. Na marche bezo ko ma Kabila zonga. Ne marche ngo bisinga ngwana o benga ba congolais to ko te na zeto singa Kabila zonga ne bonga. Et puis le salinga il passe. Viens dans Martin Fayou. Viens dans la peine de bâtiment, viens pas à Bakati. Martin Fayou. Ah, maman, on a sur Martin Fayou à Zalaki. On a vu sur Martin Fayou à Zalaki. Mais tout le monde y est pas Babylone. On a vu sur le Martin Fayou à Zalaki. Viens nous dire tout à Zalaki. Moussito Zalaki, Moussito Zobel. Là, on va mettre la mine. Là, on va mettre la mine. C'est notre thème, on va faire une vidéo. Ok. On va faire une vidéo. On a coupé ça une vidéo. Si on a colobé à Moutou, on a colobé à Linine. Tout le monde qui marche à Bandeko Basalaki, Basali Yango, Bayembi, Basini Kabila, Zonga. Mais le Basali n'a pas ces alliés que finalité Nango, tu éviter Borsoukanani. Parce que Kadi Mazaka Kawana, la CENI, fait Tshisekedi Azaka président de la République, lobby Koutouaki dans match à Léopard, et bien Tamaki dimanche, au moment où on a un peu de relaxer, on a un Zalaki. Parce que finalité à marche Wana et Zalaki Ni. Et puis marche du sous Nengo Tobi Nambokao. Tant que Etienne Tshisekedi wa Moulou Mazaki vivant, biso ya besoin c'est investigation. To bandako kende ko filmer comment la nyonso. Soki ezali marche et ça de maka Congo mobimba. Yoko yebisanga yika lokwa batambo na Kinshasa, bato apesa qui ne connaît pas la pratique à FCC. Bambo ba pesi ba jeune bato ba kotisi bango, ba mbisi bango Kabila et tout consort. Donc tu me dirais c'est la marche. Yebisanga par Kinshasa, province ni sous Etelemaki. Comment za Kinshasa te? Comment za Kinshasa te? Il fallait que tout le monde appelle à Gombo Batelemi, tout le monde na Mbujimai Batelemi, tout le monde na Kisangani Batelemi, Lubumbashi Batelemi, tout le monde peut que non na Bandundu, Bandeko na ngai peut na Bandundu vraiment en tout cas na CP de maturité ba komi na mikolo, baza na maturité ko sakanate. Ba ko na Batelemi, to vient que voilà. Mais on ba sali o ba lakisi pena que eloko o ezo ko pousser ba mba ke na sorte nyoso bazo sala o ezali haine. Oh. Ezali haine, ezali mitema likunya. Mutema mabe kolingate congolais à vivre. Maman lui passe tout le monde na mboka o. Ça fait combien d'années Congo ba beta la bisolo Congo na monde mais Congo azakawana te. Bisolo Congo pendant bazo beta na monde mais Congo ezalaka te. Le Congo comme ko vendre sika bazo beta bisolo na Congo. Ce n'est pas de prouesse.
Donc ça veut dire, tout ça la marche pour te menacer état de siège, tout ça la marche pour te menacer les Congo comme qu'on voit na messe bazo beta bisolo à Congo, tout ça la marche pour te combattre gratuité enseignement, tout ça la marche pour que tout le cas resimbati. Là maintenant, je vois dans un rappel la Congolais bazo na biso. C'est par ici maintenant qu'on doit maintenant côté la musique ou la Twix na Lubaka. Toko ça la nyonso, toko bebi samboka, toko ça la tout pour investisseur bayate. Yango le peuple congolais fungola misu na le baki complot moko ezali complot yango le peuple congolais fungola misu bona na bande côté ndeko sali asifa ko ya koloba ya yi place to mona mboka ote to baka mo pe ndeko na ngaso za ba plateau télévision to ba makamto yibaka musique prometaka ko bakosala tout bakocha moto na mboka ba yango e bandi plan yango peuple congolais na bondeli bino botelema ya bo fungola misu. Pour la mise sous bateau, parce qu'on vend dans le complot. Malgré ma bébé, ça nous a Félix Tshisekedi avec ça. Nous avons militaire de peste. Nous avons ni communicateur en chef de l'État. Nous avons journaliste oyo. Nous avons ni passe dans mboka oyo. Babeta, bakanga, na souffrance dans mboka oyo pour investiguer. Nous connaissons la souffrance pour la alternance aux mboka oyo. Et puis comment on a toujours la voie à changement. Ce que nous avons la Charlie à Sifa. Bakosanga na bato bazela muté mabe. Na ba complot pour que ba baby samboka oyo. En tout cas, na kosanga na ba congolais bato ya boye. Bazali bato yo bisa bango que plan na bango. To sili koyeba yango. To yebi yango déjà. Quel est-ce que tu as kokeni? Omoni ya. Nyoso ba bande koloba to komi komona yango. Musique to lobaka bakosala nyoso. Bakosala tout. Yango mamoza komona nyoso baza kosala wana biso toyebi yango. Toyebi nini baza kosala. Omona te mususu wana kuna landaki mokonzi mboka esika kendaki. Nani wana? Oya mundele wana kendaki ya Israël. Oya wakenda na Israël. Oyebi te bakomi kotambola na sima mokonzi mboka koyeba bisika kota. Baza comprendre te biso toza ko soutenir changement na mboka. Tosili komona on se levait point Israël tozonga nango ya uti koloba ke bozo soutenir changement na mboka na biso ndeko Charlie asifana ba propos ndeko Paul Chamala uti koloba omoni mwana mboka Christelle na mboka na biso za pasi bayaka na bokonzi te pona kolakisa na monde entier capacité na bino ya ko mobiliser bato bayaka na bokonzi te pona kolakisa bana mboka souffrance oyo bamoni bayaka na bokonzi te pona ko rappeler congolais souffrance oyo azali ko vivre pe azali ko mener du jour au lendemain bayaka na bokonzi soki moto aye na bokonzi moto oyo akomi tata mokonzi mboka aye pona ko trouver ba solution na ba problème bike oyo ba congolais ba nango eloko oyo tozali ko telemela pe to ko continuer ka ko telemela lelo ezali ke lelo oyo Félix Tshisekedi oyo azali tata mokonzi mboka plus de 117 voyages makambo belé oyo toyebi yango biso surtout photo meka koyeba pe na 117 voyages wana voyage moko frais de mission ya chef de l'État ezalaka combien opinion so wana ezalaka ko tirer na kati ya trésor public mwana mboka Paul Chamala na yebi ke soki tokoti mambo wana ezalaka mo nazo comprendre yo esalaka omulunge kokotisa mboka tous rappelle moi na ndeko Christophe ezako protéger ngai naza na tana antenne na ngai protéger ngai naza na tana antenne na ngai na banda koloba boye 117 voyage oyo mwana mboka Félix Tshisekedi asali awa na mboka na biso ezali ba makambo oyo ifo tolobela yango po nini parce que esali pasi makasi que na 3 ans kaka soki tozwi 117 voyage topesi ata na voyage moko 5 jours okomona ke kopesa biso une année et demie na bandeko batangi bongo mathématique bakomprendre ke na 3 ans ya Félix une année et demie alekisi yango libanda ya mboka pendant ke awa na mboka na ye pasi ezali pendant ke awa na mboka na ye ti lelo boyotaki kolanda dernièrement awa bato bauti kokufa na attaque moko tosalama soki na week-end ka oyo 36 morts civils tués wapi esika oyo état de siège ezali totelemela état de siège te po nini po tozo comprendre ke botia état de siège botia te gouverneur militaire na eza na Beni na Ituri to pe na Nord Kivu makambo za kotambola malonga te totelemela état de siège te kaka pona sentiment to mona ke te omoni soki moto zo kende zo tambola nzela e komoni ke nzela oyo banda ko tambola za mabe soni eza te lelo ndeko tolingwa ba faire comprendre biso na yebi ke eza na kati ya
ya planning na yo tokosenga likambo ya gratuité ya enseignement ndeko tonima ba moni pas cité azongeli moi makambo sima pona komeka ko recadrer mon makambo tout le monde n'a pas cité lelo oyo to continuer na pouvoir oyo ezali ko nyokolaka ba congolais likambo ya ram nani ndale likambo ram te yo ko yebisanga ke congolais oyo mama oyo batu nyonso to bazobengaka na émission kolelaka likambo ya ram ezole bango ko yesa que FCC mtapesa bango mbongo ko yesa que église catholique nde futaka bango mbongo lelo batu nyonso to bazolela piodi oyo gouvernement congolais elaka biso ekokita depuis ba mois yango ezolekana tokaki peke 3 semaines yango oyo délégation oyo ke na Namibie tokende na Namibie kosomba poisson oyo bango moko na Namibie kuna bazotanga butu moi ke ba lac les plus poissonneux au monde ou bien en Afrique eza awa na Congo mais congolais awa zolongo na mboka na ye po kende kosomba mbisi vandi bambula na bambula na kati ya malili oyo bazotia baformol mpo toyo kolia awa mpo bazobetela biso toloke biloko wana ekokita malgré eza ya pamba malgré eza ya bosoto oyo kongola ekoki kolia yango te mais ezokita mpe kaka te nyonso wana yokanisi ke congolais mpo atelema atambola amarche na likambo bongo il faut batindika ye congolais ayebi ke mwana na ye classe de pe ezonga oyo gratuité d'enseignement makambo ezosimba te bana bazotanga te mpo congolais wana telema bima yo koyebisanga ke congolais wana il faut batindika ye te faut bapesa mbongo to eza motema mabe congolais ayebi ke bato na beni ti lelo bazokufa malgré état de siège congolais abongo mpo atelema na nzela aloba no na likambo bongo congolais wana il faut bapesa mbongo congolais ayebi ke lelo misala na congo eza te tata mokonzi amokalaka biso makambo totanga yango na kelasi moto oyo apesi nayebi te promesse abenga yango na lingala nini apesi promesse elaka alaki batu ete akokisi te nayebi te soki mo mosusu akoutilize na place ya moto ya lokuta bosonga ngai mpo moto oyo atenir promesse na ye te moto oyo ameki kosimba promesse na ye te lelongi apesi na lingala tobenga ye moto na lokuta eza bongo donc moto oyo soki okomi na ye certain niveau eke maloba oyo yo moko olaki opesi na badate tokei awa na epai ya bandeko na biso ya baétudiant awa na IPN awa balaki bango ke te ndenga nazobima awa na nsima na ngai bokomona batracteur ekoya ekobomisa banini bahomme na bino ya banini na nsima na yango mikolo misato ti sikoyo ekokaka te alors yebisanga moto ya bongo congolais ya bongo oyo azonyokoma na mboka na ye soki bayebisa eke telema mpo na likambo na yo congolais wana okobenga ye kaza manipule congolais wana okobenga ye kaza dongolo miso congolais oyo ayebi ke ndenge navandi awa naosala mosala esika oyo ata lifuti ata ndeko eza te na congolais ya bongo mama Christelle okomprendre ke nazosilisa okokomprendre ke pasi ya congolais kotambola ya congolais eza pasi na ye nzembo oyo bana ya mboka bayembi MPR nini tosali te bokomprendre ke eza eloko oyo eza na kati ya pasi ya motema congolais ça n'a rien de manipulation ça n'a rien ki motema mabe soki ezaki motema mabe seke toza motema mabe contre bato oyo bazoyiba mbongo ya leta wana na kondima toza motema mabe contre bato oyo bazolia mbongo ya leta bango moko biso tozobénéficie te soki ezaki motema mabe mpo congolais il faut bénéficier ezaka na teka yake mbongo yango eza ya ndambo moko ya bato moko ya mboka leo tozomona bato belebele batongi baetelo onyela moto mosusu bo atongi tala lelo bachantier eza ebele bachinois bazotongatonga parci par là d'accord merci beaucoup kimotema mabe na biso eza contre bato oyo bazolia mbongo ya leta oyo bazosala te merci beaucoup moi mboka Paul Chamala pesa pe makanisi na yo ebongo to changer oyebi mama Christelle na motema mpenza nayoki susu pasi makasi pasi oyo nga nayoki ezali pasi ya kokonstate ke bandeko na biso ya ngambu eloko bazoluka eyebani te na nyonso lobi wana uti kolobana soki otali ye ata na elomine ka ndenge azoloba ozomona eza haine ezaka haine contre le pouvoir en place. Je vous dis la vérité. tokozala na haine contre bato oyo bazosimba mbongo ya leta oyo bazokabola yango te tokombe ntango nanga na basiko eloko moko te na babiloko oyo sabimisi wana namoni yango ke ekokosunga ata biso to bateye bandeko eloko alobi oyo mpenza alobi makambo ya solo ata moko te mama mboka oyo toyebi esika tozwi yango toyebi esika tozwi mboka oyo me mbula misato depuis bozwi bokonzi bosali nini botikaka kozomisaka biso na makambo ya pasi ya ndeko kabila misato oyo bino bozwi nini botikaka kozomisaka biso na bambula misato wana bambula misato bosali nini eswaka bango amoni eswaka bango soki bokomi koexplike bango esika bozwi mboka eswaka bango
Mais vous depuis c'est là. Négocier la solo, négocier nous à la FC7. Na radio Zela, nous à la FC7. Naza carte à perdre na radio. Naza Kongomani lokola Kongomani nyonso. Émission ezanga na maloba tozongela sujet na biso poto to évoluer bien pour auti ko lobelo ko moko ya mabe esalinga pasi na matoi makambo état de siège. Maman, avant to koma na président Tshisekedi oyo azali na pouvoir lelo oyo to moni elipso changement. Changement quand on a mis thème, on a bino na minoko na bino. Changement quand on a bilongi na bino. Vous allez qui mouine beaucoup de pembe. Il y a mon besoin de changement. Vous allez qui na battre, vous allez ça ma chemise il y a elle, beaucoup de la XXL. Vous allez dire qu'il y a 8 millions de morts. Vous allez 9 millions de morts. 5 millions de morts. Autant Kotoyo. Lio na ebisio, okoki kozo avion lelo, okebeni, okotambola kitoko na beni. Na émission au Kovanda aux humo pepe au kata licence depuis état de siège économique beni wana ya wapi wana bandeko na beni bazolanda yo bandeko bazokufa na nord kivu na beni bazolanda yo mama omoni l'espace il y a 5 mois tokoki te koloba ke Félix eza bateau magique et possible ça ba 8 millions 10 millions de morts l'espace à 5 mois mais l'espace il y a 5 mois tozali komona nombre ici tokoki ko la promotion ba kufaka te mais au moins que nombre ekiti makasi. Et comme il y a un rare, on peut armer la puissance de la moussala qui toque. Voilà même le pourquoi on a récemment. C'est qui n'a pas qui m'a volé qui n'a pas armer la puissance à technique qui va M23. Mais après, c'est le Mabatu. La M va ADF, on a donné Batu après armer le coup de Nanabango. Il y a même des problèmes. Pour la bande qu'on a vu, pour la bango, limite à Félix Tenga côté na pouvoir. Bah, toi, qu'il fallait sauter. C'est la guerre. Contre les pays voisins. Mais moto a continué la guerre na pays voisin bongoté. Il y a des procédures pour la cocotte à la guerre. Moto a continué yo comme que la stratégie pour la Congo c'est que la comité na manière na bino ya kosala soit kabino po boyebi. télévision, Toloba, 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 Ti, Bokoyoka.